aime la grâce, aime la grâce, aime la grâce TV, aime la grâce TV. Voilà. S'abonnez-vous, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Awande masolo awande bana poto bazo pesela awande nyonso ezali. Bino batu bola nanga na minute oyo na chaîne na biso ya kitoko bino bomo ande ba bimisinga elengi na chaîne na biso aime la grâce TV chaîne moko kitoko ya makambo bien po bomona ka makambo boye bomona ba Samantha Mushi bomona ba kingandi chaîne moso ezate chaîne moko kaka chaîne aime la grâce. Salut fidèles téléspectateurs de aime la grâce TV et pourquoi pas vous chers internautes partout dans le monde. Bon, initiative ya kobimisa koto opuna mokonzi ekolo eza d'inspiration ya bolingo ya mokonzi mboka. Lokola aza mokonzi ya ekolo tata na biso, c'est pourquoi nazwaki inspiration oyo eza eloko moko ezoloba ebele pona kotalisa keno na mboka oyo eza na bana oyo balingi ye en dehors ya kolinga ye eza pe na bana oyo baza capable na mboka oyo ya kofaire évoluer mboka na biso na oyo etali art. Alors, disons, depuis que vous avez commencé à fabriquer vos chaussures à vous-même propres, est-ce que Batbayaka peut vous sombango? Est-ce que la vente n'a pas été de bon, batu basombaka ba chaussures langa oyo na koloba eza tina poto peseki Lubumbashi eseki parce que y a même de comment qu'on a Lubumbashi azo ekutu 4 paires atindela ki na kinga mona ke atindi mbongo na compte na nganga mona ke tina agence fenatikelier ekei mais oyo kenda ba poto ça veut dire y a notre les des assistants qui étaient ici asombo ba chaussures na ngape ekota pe mikili ya poto pour notre comme à la niveau 1 et à cela et ça peut quelque part que l'on charge il y a kolubano la pouvoir na ye ba jeune pe bazo ki musala ce qui est là à télé nanga ils ont financé la simananga bato musu pe bazo musala et vous a toujours pas tout simplement valeur nanga mais ça valeur ya mokonzi mboka pe ya mboka na biso Congo. C'est un peu ça ce que nous cherchons et là on est na kosenga pas mokonzi mboka ezake babilo kwa boye etant que papa ata la balle puisque bana sa misala yango ndo komona bakuluna bakobima yango wana komona bato mabe bazobima kobotola mais soki misala ezali muto asali musala azui récompense na ye ekotinda ete kwa ke koyiba ekotinda ete kwa sala mabe kwa ebi que non lelo nazui mwa 10 000 francs nanga atie na poche esunginga lobi na okesu musala na ozwa susu mwa 10 ekopesa makanti mabe te. Salut Paris, salut France, salut partout dans le monde, salut à vous chers internautes et surtout précisément Nabino, fidèles abonnés à aime la grâce TV partout dans le monde. Moi, c'est votre humble serviteur, tonton H, l'homme aux cheveux blancs, toujours pour lancer la image dans le cadre d'un parti pédologie. Baloba tambala na mukilo mona makambo, mais makambo ni normal na makambo zalaka ya mabete, makambo malamu pezalaka. Aujourd'hui, à la découverte, Tolin Total Sabino, un homme intelligent sage oyo na cadre pas pédologie na cadre kalenga kala yebela azako sala ba chaussures azo Italie ezo mikila poto te mezo salema a na République démocratique du Congo mutu o asala ki chaussures achaki elongi ya président de la République Fachi Beton na cadre chaussures pe na sena talent ba komi Fachi Beton azali un homme oyo yebanaki te mais ba image na laksamaki. Alors, dans 4 cas, il y a Sabino à la découverte. C'est parti, Toko Tabisikani, Nia Salar Moussanaye, et Total Sabino. À suivre, Tolanda. Alors, bonjour, maître. Bonjour, papa. Maître Don, Toke Mamoko, Nake Mamon, attaque, non, il y a Soulé, aussi, il base sur Internet. Il y a possible Sotoya. Et bah, nous sommes quand on a des mixages, bah, Sangsika, Bambi, na photo. Or, c'est vraiment réel. Alors, initiative, il y a aussi la Soulé, ou Takiwa, plutôt Bananoana. Bon, initiative ya kobimisa koto opuna mokonzi ekolo eza d'inspiration ya bolingo ya mokonzi mboka. Lokola
aza mokonzi ya ekolo tata na biso. C'est pourquoi nazwaki inspiration oyo eza eloko moko ezoloba ebele pona kotalisa keno na mboka oyo eza na bana oyo balingi ye en dehors ya kolinga ye eza pe na bana oyo baza capable na mboka oyo ya kofaire évoluer mboka na biso na oyo etali art. Oui, c'est pourquoi nde nasalaki eloko oyo pona kotalisa keno réellement bana bazali oyo bakoki pe kosala eloko ya bien oleke to dépendre kaka na ailleurs oyo etali chaussure, mais nous aussi nous sommes capables ya koletsa mboka Congo na lolenge sengeli. C'est pourquoi nde tosala ikoto oyo. Alors ouais, ça première attaque nanga tous on a identité ya maître don ya mwana komono maître don abandi makambo ya cordonnerie wapi et c'était comment pour aujourd'hui au comment ça parce que ça oyo mom to sali. Alors au banda qui on a moi parcours no muké. Bon, merci pour la Itali parcours nanga na bandi cordonnerie na intérieur précisément na territoire Idiofa. C'est là où na banda qui musala cordonnerie non na atelier ya mutu mais ça eloko moko eza na province ya Bandundu précisément. Voilà, donc ils eloko moko don puisque j'étais un jour na ndako na zui à l'époque on appelait sandal moko pied de Jésus. Cartona ki makasi tango na zui yango na singa ke pa ya collègue apé singa na lati tango baby je me suis dit non ngapi naza capable ya kosala yango. C'est là où l'inspiration maintenant de la cordonnerie m'a été arrivée. Na zui yango na panzi natali na kati zaki babouche balagom bamba tout ça mais le Congo zo ngapi la zui na kena lokoti pe balagom susu babouche na rassembler yango na zui formé donc na baterme oyo ndenge totanga kelasi na calquer yango après na formé yango sandal tango na lati bato mususu ba apprécier yango mais ça kitoko tekela biso tango na teki et pesa kinga susu makasi pona banda siko ko multiplier ba pied de Jésus. C'est là où na leka qui na ko approfondir makambo cordonnerie. Donc on qui formé par personne ils avaient quelque inspiration monaki na nulle part et il le londe na zolo baboye na participant na atala atelier à mon côté pour notre formation à mon côté. Donc la ndenge pe na outil intérieur na yaki awa pona otali betude mais tellement na zaï déjà na donana j'avais voulu tout simplement qu'on continue yango. J'ai fait mes études et nazo les capé na kosala toujours la cordonnerie. Alors disons depuis que vous avez commencé à fabriquer vos chaussures à vous-même propres, est-ce que batbayaka pe kosombango est-ce que ba vente na ngwesa de manon ndengini? Bon batu basombaka ba chaussures nanga oyo na koloba eza tina poto PCKI Lubumbashi et CKI parce qu'il y a même de comment qu'on a Lubumbashi azo ikutu 4 paires na tindela ki na kinga mona ke atindi mbongo na compte na nganga mona ke tina agence fenatikelier EKI mais oyo kenda ba poto ça veut dire il y a notre les des assistants qui étaient ici à sombo ba chaussures nanga pe ekota pe mikilia poto donc pour na oyo tali ba vente etambolaka nango si une fois na sali et kenda nango pe sans problème. Alors, on est à vente par rapport à la relation. Par rapport à terrain, est-ce que ça a une maison d'habillement qui n'a pas déposer en hôtel ou bien commande que tout comme ça? Bon, pour le moment, non. Puisque moyen maintenant, tous avons moyen consistant qui permettre la reproduction et la la reproduction, tous ça les a mécanique, disons. Vous allez moi 10 paires, moi 15 paires. Bon, mais pour nos cocottes à la maison, il faut que aux déjà la reproduction, tu es fort. Tu as des moyens, aux reproduire par exemple, dans un mois, on a la même matin 100 pièces, 50 pièces, ça peut vous permettre de contacter Batouana. Jusqu'alors, la salle on a noté, puisque les moyens sont un peu limités. C'est ça qui nous permet que tous on a contact, il y a Makasi dans la maison. Très bien. Alors, parlons de cette chaussure du président de la République, Fachi. Fourni déjà au Sali, pourvu que le président de la République Aïeba, qui est un cordonnier moko dans la République démocratique du Congo, a sali les chaussures. Bon, nasi na mekaka déjà ko sala moi ba démarche, mais vu que ba démarche on a liboso et tenira quitté, yo moko ebimbo kanabiso eza vraiment mboka moko pasi mingi papa nangai. Puisque ba initiative ya boye eza babiloko isengeli
ba appuyer biso étant que ba jeune congolais pour te faire évoluer Pemboka. Parce que na CP là qui na elobeli ya mokonzi mboka alobi le peuple d'abord. Et en dehors de ça, le peuple d'abord il faut avoir du travail. Et na oyo etali ba métier na biso pesa eloko oyo pe tokoki ko encadrer ba jeune. On a payé le col étant que jeune, à cause de la jeune, nous sommes encadrés. À cause de parce que ça, déjà, tout le monde a besoin de travailler. La minute. Tout le monde. Tout le monde c'est 8 ça, c'est 6 ça. Bon, la minute, Nazana Bango n'a mis balé, ou Nazana Katia ko formé, Bazana nouveau mis balé. Et bon, la question, on a pour répondre malamu, on a le baki pour consulter mon Gonzamboka. Na meka ki kokota na bakana le moko et approche na épée, mais et simba quitté. Ba meka ki ko dégriner yango pour ko ba non loko la isa ilamba il faut ça cuire mais ba moyen pour na ko sala commande na Chine ba sala cuire ndenge za boye na image ya mokonzi mboka. Ce n'est pas peu de choses, il faut avoir des moyens, mais tellement on n'a pas de moyens, on est censé d'abord et loko oser loko moko ya présentation tout ça pour longtemps ça. Même aujourd'hui là si on a des moyens Chine avec toute facilité na elongi ya mokonzi mboka payer to sali to reproduire ngo to pesi peuple congolais balati et ça moi c'est bon. Maman Denise Miankero, première dame maman to bikoza maman sociale. Omoni chaussure oyo ata papa arolata na yango te parce que ça na tisia liputa. Pono kosunga ndeko na biso mobali bokoki kozwa yango kosomba yango kochango ata na ndaku ya pamba ata bolikolo ngo esika mobe ya décor pona olakisa ke Congolais azali peuple moko ya buzoba azali peuple ya mayele. S'il faut kata mokonza mboka kolata te, mais il suffit kozwa yango pona ko encourager ndeko. Kosomba yango kochango ataka ba chaussure mokonza ezaka ata wana mokonza mona rayo accompagne que non ba Congolais mitu et ça la mitu fonctionnaka. La place au bois que ça œuvre à boire vraiment. Mais habiter na bato ba pena ba chaussure so beti pena foka pena. Donc et anan na makasi et puis ça nango bien. Papa na biso to continuer biso wana pesa ka message pa maman Miankero wa to kata to lekisa ngo. Mais na ebike osolo beli place on la mais so tali pe bien la sima ezo pesa valeur mboka RDC. RDC. So to tali na se kuna kombo ya mokonza mboka pesa na se. Bon komina Fachi Beton. RDC Fachi Beton Donkin. Voilà ce que Donkin griffe na ngai ya atelier na ngai. C'est ça mokonza mboka. Oui, que yo mo mkoyo pesi précision. Ngama la likolo ngama Fachi Beton elongi. Maintenant semaine ba ko na semaine les la Fachi Beton. Griffe ya Fachi Beton RDC. Alors, tu continues. Tu fais vraiment parenthèse. Cordonnier étudiant. C'est un peu compliqué. Je suis un cordonnier, je suis un délinquant. Il y a des garçons qui c'est pas pour ne pas utiliser d'autres termes que blesser mais il y a un cordonnier étudiant. Comment ça explique un peu? Merci. C'est vraiment une question qui est très importante. Je suis déjà un ingénieur qualifié. Tant que je suis là. Dans un ingénieur qualifié, en dehors de l'ingénierie, je suis pasteur. Ça veut dire que ça c'est d'abord un don et en dehors il y a don et un domaine local il y a ingénierie. Puisque dans le bango même fois, mutu local la Weston a copié ça exemple. Et ça peut être ingénieur belé ba ko poussa na Weston na mbongo te. Na pesa exemple wana moko. Pour comprendre la facilité. Nazana ndeko moko kutu asisa ki na yen BTP akenda Italie. Tango moni publication na ngai ayibi pe kutu na famille. Ayo consulte na yibi non naza la famille moko la tout salobi. Oh en tout cas je t'encourage na sisi na yen BTP mais domaine wana na Italie awa na batu e belé ba famille belé ba komi ba riche. C'est-à-dire ezelo ko négliger tes papa, ezelo ko ba délinquanté. Mais eloko yo sala c'est quoi? Peuple congolais, nous sommes désorgueillés et tout ça trop complexé. Donc c'est ça qui fait que nous sommes là-bas, oyo sirajité, aleki abambité, mais oza eloko oyo ya batu ya mayele, puisque avant au commissaire eloko il faut beaucoup réfléchir. Même biso bata musoko zala au kati batije boye, mais la montage peut est compliqué. Tu vois maintenant là, mais maintenant si ta tête ne fonctionne pas, comment est-ce qu'on ça le quoi bien? C'est-à-dire que on ça le et on a des défauts.
mais soza moto oyo réfléchiraka bien okovanda opposé eloko na ndenge ya bien moto pe amoni azwi yango na valeur. Donc c'est ça qui montre que non il faut eza eloko moko bato o ba réfléchiraka eza eloko ya bato bazo bate papa. Et donc musala ya cordonnerie eza lokola moto oyo asali ingénierie lokola nga atangi asisi na bâtiment travaux et publics ou soit asisi na GT HE génie rural. Donc ça veut dire que tant wasilisi na oyo asali formation par exemple ya cordonnerie ya bien aza capable ya kosala chaussures ba pesier ba matériel na ba matériaux papa akoma un peu millionnaire peut-être plus que ingénieur mususu pe. Ça veut dire eza le ko négliger eza le ko pe bato o bazanga kotanga tete. Très bien. Alors on est en train de chuter. Alors caméra eza la face na yo. Qu'est-ce que vous pouvez dire na peuple bazolanda yo, qu'est-ce que vous pouvez dire à notre président de la République bazolanda par rapport à œuvre oyo salelié na ba moyen na yo sans pourtant que ya yeba. Voilà, et le condé nazo senga et pas mon konzi ekolo eza soutien na ye. Puisque soutien na ye et pas na ngai et ko sukelaka et pas na ngate mezo pesa valeur na mboka Congo peso pesa valeur na pouvoir na ye. Ya koluba le peuple d'abord. Puisque les lots qui n'a eu financement ya bien, je vais engager les gens. Je dois engager les gens pour ce ngamoko pour lancer par exemple 300 pièces. Je dois avoir plus ou moins peut-être même 20 personnes pour notre comme à niveau wana. Et à cela, ils appellent quelque part que l'on les charge. Ya koluba non na pouvoir na ye, ba jeune pe bazo ki musala. Puisque ceux qui les lots à télé nanga ils ont financé. Na simananga bato musu pe bazui musala et vous a toujours pas tout simplement valeur nanga mais ça valeur ya mokonzi mboka pe ya mboka na biso Congo. C'est un peu ça ce que nous cherchons et là qu'on est na kosenga pas mokonzi mboka ezake babilo kwa boye et tant que papa ata la bana puisque bana sa misala ya ngondo komona bakuluna bakobima ya ngwana komona bato mabe bazobima ko botola mais soki misala ezali muto asali musala azui récompense na ye et kotinda ete po ke koiba et kotinda ete po sala mabe po ebi que non lelo nazui moi 10 000 francs nanga na tie na poche et sunginga lobi na okesu musala na ozo susu moi 10 et ko pese makanti mabe te. C'est un peu ça. Alors ceux qui vont contacter merci contact eza nango facile naza na ba numéro ya téléphone et na OP etali adresse eza nango pe facile. Numéro de téléphone est dans 081 62 58 212 081 62 58 212 ou soit 089 62 55 096 donc 089 62 55 096 et pour la kolungwana ba numéro de téléphone naza justement na kati ya site ya INBTP. Tant que nous étudiants, nous allons continuer licence nanga. C'est pourquoi pour le moment nous s'est installé dans le site il y a INBTP. Merci maître Don, merci pasteur Don, merci ingénieur Don. Parce que l'ingénieur on a bien deux qualités, ingénieur maître cordonnier, ingénieur et bâtiment. Merci, on est pratiquement à la fin. Alors on est dans le bas. Mon connaisseur sur bon monde a la tara chaussée moi mon casse bas rouge c'est que Don et pas mettre Don. Ok l'on a le bi Don et pas mettre Don. La méthode Donkin. Consommons congolais tout la tara congolais pour y en on est bas en boca ne barosala. De même aussi aux ongles noirs la préfère aux ongles rouges pour la leçon de Jésus ça moi bien. Alors je vous aime beaucoup, on se retrouve juste à la prochaine, que Dieu vous bénisse. Bye.